Karine Mokonzi, la baronne, nanda kunai oyasombi. Nani azokata machiti. Question. Nani azosala ménage nanda. Question. Karine Mokonzi azovanda na nani. Question. Bandeko kovanda na campagne. Nandaku neti Karine Mokonzi azali. Balobaki weza na image wana totali. Ah, nana pie mbote te. Bwesikizenga. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko kovanda na campagne. Esengaka eloko ya liboso. Bakataka matiti. Ne tete nyonso. Prétend dans jardin. Balengela yango toujours. Ata soko ningo lengela te fokata matiti. Eza bongo. Okokozwa mande. Meme lupango na yo. Meme osomi ndako. Meria za wana pona kukontrola kabandako. Batala kabandako. Batala kabamachiti banini. Oyo kuta vanda kawana te atika ndako wabandone. Fakata kamachiti. So wakatite. Meria kukosezira. Soko mune chika libongo bakata machiti te vandi. Eko uko masekoma na maboko ya meri. Tuweza sezi kelike pa. Alo Karine Mokonzi asomi ndako. Azana Mokumba. Mokumba ya turo yu. Ezane ki anrietate. Azo tambula trote. Azana ya lezi. Mazo vanda mingi. Nandaku to asali makamuzosu. Siko wakata machiti. Fakata mwona mashiti te. Na kupkupu te. Na tondezi wa machiti. Eske la baroni mutaosa langu to nani. Po machiti wane kata magambala mwoko te. No. Na ete. Matite kata magandengi mutakata kasuki. Da ini semen, de semen, ekoli. Ponga pena vana kampani no. Nandaku pase. Don, tondeze zaragi. Pona kata kamachiti, shak semen. Shak semen na kata kamachiti. Na sombe sans, na che ezagi sans. Ba okati. Siko la baron asomi ndako. Do papa ikatama kene weekend akatama machiti. Ok. Reponse pesami. Siko azo vanda na nani? Poko soma ndako na kampani. Azana mwana mwoko ya bebe. Azana mwana mwoko na libumu. Fwa vanda na mutu. Eza logik. Bongote, azovanda na nani. Na hibi reponse na mine gozala na mama shasha. Nga tunika na nani. Tolongwe wana, Karine Mokonzi, nana usasiko menaj na ndapu.
po Karine Mokonzi na oba bengi menage ko bongisa ndako ayebi mena mokumba na rieta atikaka mama te pembeni na rieta pembeni ya Karine nani akosala menage po bandako ya Karine ya kala Henrietta pe azalaki te. Siko Henrietta azali, eniko loba. Menage ezateke, asali menage, lokola azalaka ye moko, ausalaka ka lobi, to lobi yona te. Henrietta zawana, pona ko bebi sarandako. Bandeko, Oeza soki la barona somi ndako. Oeza blakite, soma somba ki apartema, studio mogo boe, e andengi mousosu. Soka somi ndako, obolobi bazana anso de zolo, donk yase. Wana ndeza problem. Eza problem ya kusaganate. Pe kutaka sherbi logo tu. Ndenge na lobi kukata machiti. Eza parti ekonomi nao. Menaji na kata nda kuwana. O konsometro. Na iver. Soko zana chauffage. Ya kura. E konsomagatro. Ya gaz. E konsomagatro. Ya bakoni. E konsomagapetro. Mais bakoni eza bien. Pe banda kuwana, banda kwa bongo, ezaka toujours na chauffage pe ya bakoni. Ata ya makala, ya bakoni to ya makala. Atoza na chauffage ya courant partout, atoza na chauffage ya gaz, mais chauffage ya bakoni ezanga rate. Po yango muteida makasi. Okau. Batongi lango bongo. Siko Karine Mokonzi. Ba video zaga mibale. Nakati ya ba video yango. Karine Mokonzi la baron. Alobeli ndakute. Tile lo Karine Mokonzi. Azolo belanda kute. Siko na ebi te pourquoi. Na ebi pete soke ngo laksanini. Po Karine Mokonzi tanga so mindaku. Vreme sa lukumu. Tango azolo belango te yemoko. Batu wako chaduti. Bazozoka kate tina la chine. Même inga papa robot, le kola karina lobele angote, na se mo konzina ba lobele angote, na zananga toujou na douti, ke karina mo konzi réellement asominda. Yango na formé ba quelques questions oyo. Na lobite ki agogo somba te, si na sala ki émission, na lobaki agogo somba. Donc, Ezaka gande na zondi manan teke asombi po ya lobele angote. Po bandeko foko yeba li kamboto zo lobele zandakwa pe ndako ango na poto. Pe mutoto zo lobele eza Karine Mokonzi. Oya ye kala mingi te lelo akomi dwaye mwana poto akala. Me Karine Mokonzi batu ba ebike enjula o song mandako. Pwa lobango awa na poto. Me mutu moko tazo zela. Ke na katra umi koloyo. A song mandako. Me eza sombi. Poto mandako zela. Neti nga papa robo. Aluka ndako. Pote abanduzwa ba ed. Sosiali ya mwana na ye. Awa zo kuma na bango mibale. Pananga na ye ba ezo obligatoire awazana mukanda na ye
azana ba droit comme mutu nyoso okuta zana mukandate soka boti azana ba droit nai pe ba droit eza respecté foza nandaku ba futai asedik nai pona ko vivre donné si au vent ndenge to mona ki rafin tumba yakina bana ndaku wazaki liboso ekokozala ye mutazwi yango aleba kumo futai siko ndaku waza nango sikoyo ekokozala bapesie asengaki na service social bapesie ndaku ya social bomoni sikoyo pe na kanisa po service social apeso ndaku na ye babandaka nao na ba prive na kanisa na aide pe bazo aide na service social tomona ka pe bato baluisaka bandaku balobi bazo luese na ba travailleur baboyi moto aliaka social moso bakoma na moto aliaka social okoki na koya ndaku eza boyi eza boyi siko Karine Mokonzi kote kondima asomi ndaku na ndimi pe nazo dute pe lisusu nazo dute popa nanga nazomona soko asomi ndaku te seke azwi nde ndaku lokola Karine Mokonzi alingaka bisika moko ya kimia andima azwa ne ndaku akofutela na kampagne po ayebi aza na campagne, aza na ville, aza na banlieue, to na centre-ville, transport ezakaka pa koma esika alingi. Po asala likambo oyo alingi. Yango pananga eza normal, Karine Mokonzi akokozwa ndaku azofutela. Na campagne. Ekokozwa pe ndaku ya munene munene ye moko te, mekoza na kampagne ndako ase meza na voisin nango me bozomona penza bien te neti nga na va na kampagne ndako eza munene eza na bapartema 4 wana me bato baocaka te bakokanza ezaka na partema moko to mibale meza penza munene bametre carré bele lopango mpe munene. Tout d'abord, ngana kovanda eza déjà na 112 mètres carrés. Mais ce soit ne l'église minene. Donc, Karine Mokonzi, ako kovanda bel et bien nandaka munene, mais bazana voisin, nandaka wase, asombite. Comme tele kovosa la verema, Karine Mokonzi asombi ndako. Malingina nuko devoilete, modèle ya sombeli ndaku alingi kosalela ngo nano émission te alingi nde abongisa nano d'après nga ndenge nazomona alingi abongisa lopangu abongisa ndaku nsima nango akokolakisa to alakisi na ye te maye abandi oloba na biso ndenge asombaki ndaku mpona endimi te ke eza likambo yakobomba ngo ndenge akobombela biso elongi ya Henrietta endimi te mais bon tout est possible pour le moment Karine Mokonzi toyoki neti nga nayoki na bacommentaire kaka kasomi ndako ya solo na munoko ne nao nayoki te donc en bref ngai ti sikoyo nazwa na doute la baronne asomi ndaku te mpona na lobi te nazwa na doute mpo ni mboka revino président Tony Guéret Xbox Nadine Mukendi et les autres moko te sa lobi ayei kokonfirme Karine Mokonzi asombi ndaku lokola na bakonfirme te pananga
nazana duch ataba commentaire baloba mais Karine Mokonzi alongwe baba mia oui Karine Mokonzi komina ndaku mususu oui ndaku wana ya yemoko oui ya kufutela twa sombi tous les deux. Alors Raisa Mpindi, s'il te plaît, s'il vous plaît, s'il te plaît, bêta générique. Son équipe est légale au vivus. Naza la mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza ilétri, nabota bana bakizengi. Son équipe est légale au vivus. Naza la mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza ilétri, nabota bana bakizengi. Son équipe est légale au vivus. Naza la mabe. Naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza ilétri, nabota bana bakizengi. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une sur Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Eliakomba, Congolais TV, vraiment. Nous avons acheté notre chaîne de Chakitoko. Il y a un boss de la société qui a un boss Bou, ya boss na biso jipe kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss jipe kiyama. Wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na na pesi mon boss jipe kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipe Kiyama wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na na pesa mon boss Jipe Kiyama, boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un Jipe Kiyama. Je suis un Jipe Kiyama. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipe Kiyama wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na pesa mon boss Jipe Kiyama, boss de boss.